Voilà, malheureusement, dans cette télévision, tu peux micro à cette télévision, et ça sera toujours permanent pour informer, abonner à cette télévision, tu peux téléspectateur, nyonso balandaka politique ya République démocratique du Congo, ya solo résistance na ngambo diaspora, congolais diaspora, sangana qui pona koloba non na occupation na RDC, non na tentative ya balkanisation, non na concert. Il y a des artistes et musiciens qui biso bazali assisté et pas ya occupant. Tu peux pas politique na biso pour na koluka ko sa distraction davantage na kangamba diaspora parce que diaspora ne mutu a telemi pe azokola musa population azali na kati ya mboka pona ko barrer route na occupation na kati ya Congo démocratique. Tous allons dans komenda to link to échanger par rapport à situation oyo binono boyebi concert a fallu les kaki to kutana gina na noté est-ce que ba diaspora bazaki na raison est-ce que réussite ezalaki to échec ezalaki et rencontre ya Chilombo na alias Joseph Kabila to pe Hippolyte Kanambe na suite ya actualité na mboka na biso Congo démocratique ndeko meda mbote nayo mbote mopanzi sango dosta mbote mingi na balandi nyonso ya émission Dosta TV. Voilà bandeko ba mituna ki makasi balobi ke to mona ki lisusu te yango to sala ki effort ya kutana nayo pona ko échanger no par rapport à situation nyonso ozo kutungisa mboka na biso. D'abord tozonga na ngambu ya bandeko diaspora le 28 février passé fali fakabeta concert nae na Bercy. Alors écrire qui problème na moya lelo commentaire ni yoko sala par rapport na yango. Merci mopanzi sango nazali na sengo ya mutuna na yo ezali mawa na ba journaliste lokola ba fali ba musicien lokola fali na ko regretter mingi soki atanga ndeko medar nazali koloba boy atana nkuku ayebi nini ezoleka na ba musicien congolais et surtout utiliser lokola ye utiliser pour avantage ya banani ya ba rwandais et surtout moi si musikwabo wazaraki madame ya affaires étrangères rwandaise lelo yo na OIF secrétaire permanente et penga nazo regretter surtout na autorité française précisément na Macron kozwa responsabilité ya poste wana na francophonie ko pesa ngo na Rwanda oyo toyebi ke ezali pays anglophone ezali soni pona nini biloko modele wana moyena quelque chose yo lingi obungisa likambo ya opération turquoise yo kolongola yango te ndenge ezali ndenge kotikala mais kozala malamu o garder dignité na yo en tant que président ya République française ezali malamu fali. Est-ce que vous avez des Congolais? Omoni mbongo ya bapaya. Omoni mbongo ya trahison. Omoni mbongo ya corruption dengezuyo. Mwayo zonga sima ezalité. Po soki ko salerere bakoboma yo na barwande. Okotuna te. Moko ya bakulutu na yo atiki bomo ina ye dikolo ya nini? Ya kozanga koyoka ya kotosa te. Pona nzela ya kundula kamakambu. Pour que Congo démocratique etikala na bokabwani Congo démocratique etikala na kati na pasi kuluti na yango nani ye moko ayebinga na kotanga kombo te soki nga na lobi bakoloba ndeko medara lobaki mais ye moko azali musicien ayebi lelo yo ozali ko servir ba rwandais ya kobomba te mishikwabo yo na mishikwabo egal combien bandeko no nyonso bazokufa na est la république ezali kolobela ta eloko te ezali ko sosola ta eloko te yo bosani que de 1885 ti 1905 c'est au moins 15 millions de Congolais bakufa. Mingi wana ezalaki na mutu ya nani? Ya Léopold II Roi, ya Belgique. Pona kotonga chemin de fer, pona kosala ba plantation, ko bomana nko, ko mema bango na Chipoi. Ndenge salamaki. Lelo yo fali. Yo ozwa Congo démocratique, oteka ngo na maboko ya Barwande, bazali ko imposer bino batonzo kanisa bino ke boza batu ya solo, bozali pona culture ya Congo pour que Congo démocratique kende likolo, kende liboso et pe batu banga biso surtout na musique na biso, tozali ko remarquer que na Afrique, et minga ta na mokili, musique evandi en Afrique, surtout particulièrement na Congo démocratique. Mais kaka yo ozobomisa. Zoboto culture na biso malamu te. Mutu alakisi bana na buzoba na Kinshasa ezali na Congo démocratique. Bolati sabango, pantalon na sia masoko, kaleso no silibanda. Si ezali yo, o sosolite, mais yeba yango. Lokolo ozana ba Rwandais, bakolia yo kalate. Bakolia yo kalate. Na azali ko pesa longonya na bandeko ya diaspora na o basalaki. Ba monaki plan B diaspora basalaini. Ba diaspora bazalaki vraiment déterminé bazalaki engagé. Pour nous que l'oko ekosala bana
awa na epai na biso na France ezali yango te. Pona nini? Pona nini koyaka kosilika awa? Pona nini koyaka kokumisa awa France, koyaka kokumisa ba Rwandais awa? D'autant plus que yo pe ozali musicien et kozala malamu ngwa na Kinshasa plus ozalaka kende ata na Beni na Rutshuru na Goma na Masisi kende kobeta musique c'est pas na bandeko wana moi quelque chose okozwa obi bandeko na basi bazo violer combien bazo violer bilenge bazo violer ba mama lokola o aboti yo bazo sala makambo ya mabe yo zo mona yango et puis premier ennemi na mboka na biso ezali Rwandais mais yo ozo kende kosangana na Rwandais papa oyo bino bako vivre lobby etali bino yeba yango mboka oyo ezali mboka oyo epesamela biso mena maboko na Nzambe ata ozo mona ba diaspora bazali koluka mboka na biso etikala identique awa na kati na Kinshasa bateau batikali constant déterminé engagé vraiment pour que lobby Congo démocratique comme ya solo état de droit démocratie na transparence nyo se banda bazali tene bazana posa ya mbongo te bazana posa kolia te bazana posa kolata te. Est-ce que bazali kotala mabumu na bango to bazali kotala bentene na bango bazali kotala nanu po Congo démocratique ezali ya peuple congolais nyonso Congo ezali eloko kosaka nango te Congo ekotikala kozala jamais divisé Congo ekotikala kozala jamais ndenge zona ke balkaniser mukolo moko te. Ndeko Médard, est-ce que ba ndeko na bisa diaspora bazaki na raison ya kozala ba revendication wana ya kotumba ba immeuble bato ezikaki plus de 30 véhicules ba moto ezikaki ba poubelle tout ça même gare ezikaki bazalaki na raison. Comment ça? Bazalaki na raison. Soki bazali ko sala revendication. Ndenge nini bayebi ba musicien congolais balobi ke muta ko ya ko beta isusu awa na poto te. Po makambo ezoleka na mboka na biso libo telemena yango bino bozali ko encourager. C'est-à-dire ba monaki ke ezali vraiment directive ya ba congolais te. To ya gouvernement congolais te. To ya ba oyo bazali ko pesa ndingisa poke ba musicien babeta bango te kasi eutaki libanda eutaki na mshikwabo batu nyonso bayebi yango et d'ailleurs mutu amemela ki fali mbongo azali mapinga moko ya Rwanda mutu apesa ki mbongo wana euti na mshikwabo yango ne fele basana yebandaki wapi bandaki na Côte d'Ivoire ndenga bazosala makambo okolata yo moko ngambo etali yo te ozolata ngo ozobosana ki ozali congolais ozali ko bosana bino bozali ko trahir mboko abongo lobi na bango le système change d'ici là si système ko changer yozo bosana ngo système zo changer ezali masano tenga ndeko Médard na yawa pona loba bino bande kunanga boyoka yango ezali soni soki bino bozali ko encourager ba bêtises tandis que des millions de Congolais bazali ko kufa na est la République ezali ko interpeller yo en patriotisme ezali ko lobelo yo ko moko te bande ko na biso ya diaspora bazalaki na raison ya kosala eloko yo ke vraiment eloko yo bazali kosala les monto azotinda ye à d'interpréter c'est-à-dire les autorités françaises presse française et koki koloba na yango bato bayoki abongo les autorités françaises c'est-à-dire bango basimbaki bango kanyaka obe basimba bango quelque chose yango batikalaki na décision ke ebetama même à la dernière minute soki maire ya Paris balobaki non alobi ko kobeta te mais tant balobaki déjà kobeta bato basali ba déplacement ba uta bamboka na bamboka bazui ba très ti na Bercy ba beta comme beta musique wana nde ezali ko interpeller bango donc les autorités françaises sont vraiment à une forte faiblesse et ils sont corrompus donc les abikambo ya Sony un africain qui vient vous imposer pour beta musique et vous êtes d'accord les loyo et pesi bango toli au moins ezalaki au moins 20 véhicules ya police française pour na place wana tala bandako tala ba ndenge batumbi tala baziki siblo est-ce que bazomona yango te ezali esengo siko ndeko Médard c'est le plan politique ba ndeko na biso ya diaspora ya RDC impact ya acte bango ba poser kezani oui ezali impact o ezali kolekisa vraiment que ils sont des patriotes baza ba patriotes baza ya solo bandeko oyo ils sont des combattants contre un système ya dictature système ya ko imposer ka batu ya obligation dans le mensonge dans la mafia ndezo sala bango biloko wana bandeko ba congolais nasali ko vraiment na tozi bango mingi pe na pesi bango longo nya mingi. Voilà, ndeko Médard to meka mpeko tourner page bandeko balani message na mission makasi tous ensemble na bandeko no sa diaspora biso pe résistance to na Kinshasa to bunda toujours na même idéologie na même morale na objectif moko ya libération ya mboka na biso Congo démocratique rencontre ya Hippolyte Kanambe na Chilombo. Est-ce que vous commentez na oyo Sony et là qui présente le loke
yo lobby omoni mariage bota la confirmation ya mariage entre Chilombo et M. Kabila bozo mona mariage yango oyo nyonso oyo lelo oyo bato bazali ko subir ce sont des combattants de l'UDPS Chilombo combattant de l'UDPS Chilombo bango nde bato bazali ko subir conséquences répartition et mandataire de l'État 50 oyo batikala pona M. Kanambe wana kutu intouchable parce qu'ils sont des nominés nomination il y a chef de l'État pour des mandataires de l'État ezali impersonnel est allié négociation ezalité oyo etikali zomi oyo esengeli te basa la répartition bao bazalaki ba AI yango 10 wana M. Kabila azali kolo soki mine ekotikala ka UDPS Chilombo na UNC ya M. Kamere bakosala nini bakokabola na Chilombo na Kamere na koleka moninga bandeko ya UDPS tangu ya kososola olebino bo ataka kaka Jean-Marc Kabound bo ataka Augustin Kabuya il était bon bien de dire la vérité à Félix Chilombo bino bozo zonga sima vous n'avez pas vraiment bozali ko viser vraiment cible na bino te boza cible na bino bozo ko rater cible na bino boza bato bazali ko viser cible te cible na bino bozo rater yango iboye bisa meche Chilombo mais bango ba revendication na bango ba bi que non ba élection kendeki ba komi na pouvoir parti au pouvoir bango ba transiter na sanzete na 14% et puis ba gagner na 14% élection ba gagner l'élection l'élection na 14% gagner l'élection 14% pour gagner 14 na 14% jusqu'à présent bandeko wana bazo ko telenga na balabala ozomona soki tolobi ke makambo bazoloba wana pose euti koleka wana ezalaki mbutu soki ezalaki ke bino boganyaki élection si tolingi tomona alternance bisika nyonso ozomona c'est-à-dire na répartition ya ba mandataire de l'état mbele bino bozali no top elinga kopesa ndingisa kitoko elinga kopesa vraiment ndakisa bato nyonso bamona bino kere mule bokutana musala bosala musala atake bazo finga bino kenana botanga te o bazana nini po basala boy bakonsa bato nyonso no elingi ozala ke batie bino na musala bazo kopesa bino ba formation po bokoba koba na musala lelo ata eloko te omoni ke élection esalamaki na ngo te ezalaki nomination ya M. Kabila et d'ailleurs nazali kolobela ko boko bato asosola ngai babengi ngai quelque part na Suisse nana bengi oh là là nazali koloba yango babengi nga na Suisse nani abengi balobi fantôme dabengi non fantôme te monto azali omona Kagame dabengi on a Paul Kagame azalaka na Suisse si azalaka na Kinshasa azana résidence na alors ata azalaka na résidence mais ye boyebi ke ya panda na Kinshasa on kinga kati nde bazoloba bien ke koya ya Chilombo tango akendaki na Suisse ezalaki na programme ya gouvernement te ezalaki réseau oyo ezali na Suisse edefisaka ba état mbongo même kokende ya président américain na Suisse bake na réseau wana chef ya communication ya réseau wana mutu azali koyebisa ngai malamu ndeko Médard est-ce que kozala te bosala lolenge wana biso tokanisaki ke Chilombo akodirige Congo démocratique ezali Chilombo te mais ezali nani ezali M. Kanambe bokosala eloko te bochange yango ngabi tokochange yango mpona nini oh parce que le Congo démocratique eza na 200 ans ya nini ya kati ya konyokama ya pasi nga na lobi non le Congo maintenant change nous n'avons plus ce temps là mais alobi biso to kanisa ki Chilombo redirige ore kezali kanamba azali kokoba se kokoba donc likambo ezali awa eza yango te baye awa misolo esingeli bazo aikenda na Congo démocratique ba dérouter yango eke Rwanda mais ça c'est quoi yali koloba Congo démocratique o bazui kuna ya crédit basa eke Rwanda nana kina ozango Chilombo mtanda bazala kinana si batambula kana kamere tamba tambula kana kamere natinda ibango tuna bango parce que ce sont eux soit disant bazali ko diriger mboka bango batozo sala yango ndeli kambo izali pasi na soni mingi na mboka na biso Congo démocratique alors bato modèle boyebolo bakeno bazali na bokonzi nyonso ya kokamba Congo démocratique eza yango te nde sikoyo mutuna yango ekozala nde mutuna ono uti ko tuna ngai qu'est-ce que vraiment pour na répartition ya ba mandataire de l'état bandeko ya UDPS Chilombo bazoko yoka pasi na balabala bino bozo bunisaka ka Jean-Marc Kabundi na non botala bango nyonso travailler déjà avec Kabila avant boyebi yango mais bozo kokoloba te bon ciblé kitoko so bozo ciblé kitoko te ezali pasi banda ko bazwaki bazalaki na ba passeport vraiment diplomatique ya ba service avant que tout IDPS oh il y a nomination à la présidence de la République
bazalaki nango botunaka bango te eutaki bino wapi biso na idps biso nyonso tozali un parti politique ezalaki na opposition lelo oyo yo osi omona alternance esika te na gouvernement te na deux chambres te na kati ya baassemblée provinciale te na tout ça eza nango te. Alors, bino alternance, on va poser alternance à l'alternance, on va changer parce que vous avez que non, c'est le moment, il y a réforme. Chilombo va faire quelle réforme d'autant plus que Kabila a tout entre ses mains. Réforme ni comme ça là. Aïe, azali n'impoli, aïe, azali kakana importance, ya kosala nini, ya kokolisa misolo na ye, na muyibi, ya kokolisa libumu na ye, mais etali ba combattant parce que pouvoir wana eza ya ba combattant te. Ezali likopa, c'est une nomination. Bozo yoka pasi ya pamba. Ndegomeda, na même ordre d'idée. Les combattants de Baïbisaka, soi-disant, Félix a retiré signature à Genève. Qu'est-ce qui fait que Félix a dit que les combattants de Baïbisaka a Kabana Kanambe Lelo? Est-ce que Félix a d'abord une revendication des combattants? Est-ce que Kukabana Kanambe plutôt Lelo est possible pour Nachilombo? Merci bien à Moutuna no Mopanzisa. Baloba Keba Kabwana. Au départ, Batala na processus électoral. Bazalaki ba candidat boni si réellement boni babimaki na ba institution oyo ezalaka ya élection baza boni pona kotalisa bango ke ezalaki binote ezalaki nomination na nzela ya aner basali makamu na bango bazomona te ke ezala na gouvernement ba ministre bazali boni ya IDPS ezala na deux chambres na Sénat mokote ezala na chambre basse bazali soki 31 divisé ezala na assemblée provinciale bazali boni na niveau ba gouverneur combien batika kokosa na ke oh non balingaki wana bazali ko bebisa tangu na bango ya pamba. Ça c'est une affaire privée entre il était bon de sacrifier Etienne Tshisekedi pour que ba Rwandais ba beta maboko et puis ba un civique ya Congo démocratique ba sepela ba yebi ndenge bango bazali soki bazalaki batu ya solo il fallait ba Congolais ba beta kapenza tiro ba beta penza na poto bi ekota ki ba beta ka bazota tonné te yo za numéro 9 beta bal po ekota malamu ki ba bana kokosa batu keno ezali boyete ba combattant tous à la sincère soki bino no besoin ki formation politique et pas Etienne Tshisekedi bando ko beta gauche droite te Etienne Tshisekedi bando ko beta mbala moko ke koti a beti batu bayoki yango mais oyo bino bozo tepa tepa nini lelo bino boye wan boza wapi na balabala. Je pense que la kamalamu réforme ça là na 2 ans au yazana mandat deuxième année et cause la semu bon quand ta réforme ba kumkolini ba okanisa bino tango il fallait ba kanisa bino il fallait peut-être attendre un bon babi que bon ba kende ko sala service ya patriotisme makasi za peut-être armée na police nationale mais les loyo même na armée même na police sangondambu boko kenda ka wapi pono ko mona ke ezalaki nango nomination ezalaki élection te boka pasi ya pamba nde nyonso zolo ba wana ndeko dosta ozali bo pazi sango esengele tolo ba bo solo ya mboka na biso po ke batino so ba comprendre que ezali nango masano ndeko medar lelo to mona pasteur moko nazo ko accompagner ya le bazo ko accompagner peuple congolais mais tout mona e langage né apparemment eza pour na peuple congolais mais eza plutôt pour na Chilombo na IDPS ya limité. Est-ce que ba revendication mukuna eza réel tous autres na kati ya motema na ye est-ce que ezali pour l'intérêt ya peuple bien azana ba na loba na yo na site osala no émission ngabi mukuna atika ko distraire peuple congolais mukuna atika ko distraire omoni ngande komedar nazali éveil patriotique et pas inazalité. Comment ça na koyebisa yo omoni ngande komedar nazoluba ba oyo ba yebi ngai mibu eleki na lelo na bon wana kate je suis ce que je suis je défends ma nation le Congo démocratique. Ezali ebele ba tunazota la libumu nanga ite ceux qui sont peut-être bande commédate on les peut-être toi quelque casé quelque part au lieu de na que ne kobeta porte na banti valeur na ba criminel de santo ba criminel économique mais pour défendre ma nation le Congo démocratique qui est un don béni de Dieu et que le peuple congolais a se retrouver na kati na mboka oyo makamo muku nazo a distraire le peuple congolais lobby muku na été avec Kabila balia kina Kabila ba kenaki koluka parrain na bango couple wana abongo lelo ya ko ba contraire nango soki batu yoyo ya Kabila babandi ko kozwa ba image ba la kisaka bino ndenge bobando kozwa mbongo epai na bango tu as à dire tu okosa peuple congolais soki ozokosa peuple congolais nazo ko kamwa parce que est-ce que c'est vrai est-ce que c'est vrai est-ce que c'était mensonge nana ebite que Mukuna était avec Kabila hier
lelo nde akoya kokosa bato nini soki bakosaka bino bokenaka kati kabila banda kofukimisa bino banda kobeta bino bambata parce que boyoka lokuta un serviteur de Dieu ne peut pas mentir boni bozokosa makambo modelo ndeko meda même des démarches muku nazo sala ko éveiller pour bon azo benga éveil patriotique même démarche au fin ndio ngazo sala na nini éveil patriotique na nini ngai ndeko meda soki lelo na koloba éveil patriotique parce que je n'ai jamais changé même dans le langage nanga na changé kana ngaite nazana lolengo parce que je donne l'espoir à mon peuple c'est une réalité parce que ngamo pe naza sur le terrain nazali combattant bongo bango lobi likamusus lelo bandi koloba musus batika masama peuple congolais azomona bako ils ne sont pas des serviteurs de Dieu. Quelqu'un peut travailler pour Dieu mais Dieu n'a jamais été avec lui. Ba Franck Nyongo tozi yebike modèle na bango eza modèle ni. Lobi akoloba non, lelo azana opposition, lelo akomi kuna batika kokosa peuple congolais. Et sengeli congolais oyo azali patriote pour na mboka oyo totika mu masamba bango. Totika ba biloko pa mo bazo. Ndeko meda et ça la rondenge nini soki bon to landa bandeko yo Franck Nyongo toujours to telemena na pasteur Mokuna. Au moment bango je combat Kabila mais je suis Félix. Mais Félix a un chef. Le Félix en question a un chef qui s'appelle M. Hippolyte Kanambe. Je combat. Yoko combattre nini muto yo chef na eza Kabila. Yoko combattre, c'est-à-dire tant ozo combattre Kabila. Kabila azo bake muto azali ko pesa ye respect, muto azo ken kongumele ezali M. Chilombo. Bongo yo lobi kinga nazo combattre Kabila, mais je suis avec Chilombo Batika kokosa peuple congolais. Ça c'est un mensonge. Ba corrompu. Vous n'avez jamais été des politiques. Yango mouné na Congo démocratique, il y a peu de politiciens. Le kuta autotika yango. Ça c'est un mensonge fabriqué de toutes pièces. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ndeko Meda. Tu me un peu tourner page les le kamba coronavirus ezali ko pesa passe na baimboka ba politicien congolais, la population à Congo dans son ensemble vraiment bazali ko se poser la question qu'est-ce qui fait que docteur était ni azali ministre de la santé, babi azali médecin, ministre de la santé peut atteindre mikili en poto. Mais azana maîtrise ya makamu susté. Aye ko pesa ba information o ya maîtrise até. Na ranae lokola un homme d'état, na ranae lokola médecin par rapport à la formation nae ayogisi ba médecin tout pe corps médical ya monde naté soni. Moi commentaire par rapport à ça. Yo zo banaté Congo de sezaka likopa na likopa. Ko banda sommet de l'état likopa. Ah bon na niveau des médecins ko sala likopa te ndengini. Soki ba yebi que il n'y a pas une loi vraiment réellement au respect, il y a budget et ça en côté. Alors bongo po ba sala likopa ke to lia na biso mbongo ya OMS, ezali bien ba lia na bango mbongo. Ça c'est bon, ba ça ça on va likopa ça lision nani. Nazo sala lision nani. Nazo sala lision que vraiment est-ce que maladie wana vraiment taille zalaka. Vraiment un modèle un médecin peut dire de n'importe quoi parce que il est d'abord ministre. Qui dit ministre, il représente une nation dans tel domaine. Ezali malamu te ko buka lokuta na modèle wana siko lelo oyo. Est-ce que OMS est sûr que papa yeba que ce qu'on met ça 19 milliards de dollars américains, c'est-à-dire dès que le Congo sera atteint vraiment na virus oyo to ko pesa bango ba misolo. La misolo wana c'est-à-dire to ko loba lokola ba si ba mesani ko yiba awa o makambo muyibi na Congo démocratique. Et cause par exemple bazui 80%, 20% ba boaki kuna que soi-disant des malades. Or que ba malade ngo to somo na ba kosa qui même mise en quarantaine. Non, ils ont le kuta, ils allaient politiser batika soni ya modelo yo. Eteni omoni bo pesa rapé valeur na bino, bo zalaka pe ya solo ba homme d'état que de faire des choses comme ça. Omoni yango nde bazo considérer IDPST. IDPS hier disait autre chose, lelo IDPS soi-disant. Les API IDPST, ce sont des individus. Ceux qui zala ki IDPS na modelo oyo, mais les bandeko oyo bakoko konyoka maboyete na nzela koloba bazali koyoka pasi bazali komona te bakubanda wapi be basuka wapi. Deuxième mandat lelo oyo tozali nango bakosuka wapi eteli pendenge moko. Ndeko Meda, ce qui est le coronavirus réellement est na Kinshasa parce que jusque là nenga personnellement na mettre en cause ba démarche bisu do sali banquette to ça to monique eza nango distraction za mamba lokuta. Ce qui au cas où est na Kinshasa. Chance ni opesa na population ya RDC pour échapper maladie wana. La population ya RDC d'ailleurs tunangai chance ni opesa peut-être pour na environnement ya RDC et ça la libérer par exemple dans de différentes maladies. Parce que l'environnement oyo tozanango actuellement dans le Bibe, particulièrement dans la ville province de Kinshasa, ezali ko encaisser diverses maladies. Oyo nyonso wana soki yé penza pour ici ça peuple congolais. Soki ezali
pour na lolenge ya kofanda na température mais la température oyo tozali nango awa mpe na climat tozali nango awa ekozala peut-être mwana lobiko mais na environnement ya Kinshasa mawa trop. Guerre na RDC aussi la kakate ba maman na est bazala toujours violé tout ça na moi de la femme awa et ça la soni comme na ba maman bazala respecter té ba massacre zo seulement plus bazo viser ba maman chilo moi promettait qu'il dit que non a repé sa bon moinae hein pour na remettre fin à la situation on ba qui même a retia qui na na Goma mais jusqu'à la preuve du contraire c'est toujours sans succès. Un commentaire de commentaire. Un succès yo zala ki élite yo zali commandant ya forces armées te na ya police nationale te yo lelo est de la république eza na contrôle ya ba rwandais ya ba ougandais yo lelo armée congolaise tala ba généraux je pense aux 3/4 ya ba généraux ne sont que des Rwandais, des Ougandais, c'est-à-dire diverses nationalités africaines dans l'armée congolaise. Est-ce que yo kozwa ndingisa kozwa pe bo konzipe nguya ya koloba que non arrête système wana et ko uta parce que tout l'armée est contrôlée par M. Kabila. Yo ko kendo pe ko sa nini abate la libungu na ye aiba misolo na ye là il est bien protégé. Bande ko diaspora ba bina tuna mutuna oyo. Problème à crash entre guillemets crash ya Antonov 72 et Suka wapi. Moi masano amoni lokuta yo muna balobela bango lisusu yo muna balobela bango lisusu eloko wana ezalaki nango lokuta basalaki mais toyebi ke nyonso wana ezalaki fabriqué na avantage ya nani ya M. Kabila na Kamere na avantage na bango bakongole chauffeur ye wana kufa babiloko no se kufa ya lokola lelo yo kufa ndengeni bazwi batu bake babomi bazwi avion bazikisi mituka eza na Rwanda kuna ekenda nango na Rwanda bongo tokoloba nini bongo yo kotuna kaka bongo yo tuni teke batu lokola bamatata mponye bakomaki ba premier ministre na lolenge nini ndenge ba sacrifice basalaki po baboma nani Katumba Mwake bakosi kezali crash avion bango wana récompense na bango c'est être premier ministre lelo bazo vivre te abongo soke salami lelo na kati na Congo démocratique avec Chilombo quelle est l'importance par exemple aux hommes qui vraiment que non biso autorotia elika ke eloko esalama ki ezangi peza catastrophique naturelle or que yangote. Merci beaucoup de commentaires qui na souka mais tout soit impressionnant par rapport à moi de la femme femme bazo continue vous allez toujours violer moi de la femme vous allez moi de la femme nazong ces questions oyo. Moi, na moi de la femme, moi si na Congo démocratique bazali ko to saide. Nazali ko yoka passer pour na basi na biso. Pour na maman na biso. Pour na baleki na biso. Pour na bayaya na biso. Oyo bazali basi. Ba ko to saide ngeni. Moi si azali loko pamba. Na Congo démocratique. Ceux qui bokonzi ya solo ezalaki, moi si peut a contribuer ki na bokonzi wana, je pense lingi bozala. A parité bazoba kotala total te pona se bokesene tali biso na basi ezali kaka pona bonzoto ya za nzoto mwasi ngana za nzoto mobali nde bokesene bongo mena kosala tokosala ndenge moko na ye vraiment soki tokotosa biso mibali pe kotala ke mwasi auti kote mosusu te azali mopanzi na ngai yende muto abateli ngai sanza libona kati na nzoto na ye na kati na zemi na ye ngana ko sakana na mwasi te ba mama na biso ba ya na biso ba leki na biso bazali kolela na Congo démocratique ne bazali ko violer bango et pe na yebite soki ba konzio yo fabriquer ke ba uta ki na élection soki ba uta ki pe na nzela basi ba mama ya Congo démocratique ezali pasi ba mimona ke sanza oyo ngana ko benga kaka sanza ya basi mais ezali pasi esengele ke basala ba revendication moko et déranger même libanda awa mingi basala pona ko interpeller le soi-disant gouvernement ya mboka de Moïse surtout la présidence de la République ke eloko bino bozo sala pona basi eloko moko ezali te ba mama bazali ko yoka pasi bazali ko sakana na bango na moni ngai moko esali ngai pasi na ba Rwandais oyo bakata kangenga te bazui mwasi congolaise balalisi na se et bazali ko bazingi ye bazali ko beta maboko muto akata ngenga te azali ko sakana na femme rwandaise une femme congolaise oyo mwasi ya lokumu na mokili oyo bazali ko sakana na ye na bato bazanga ko kata ngenga tokomi na suka ndeko mendak tokokabana te so tuzwi toyebi santé ya Valentin Mbaka était président national IDPS le peuple na ba programme ya IDPS le peuple na azali na sengomi parce que tozali kaka na parti politique na lobi lelo nazali kotika la na sengomi parce que ce que otali un véritable politicien en RDC ou azali crédible
vraiment oyozomona que vraiment il est constant, il est déterminé na Congo démocratique et pour l'avenir pe na changement Congo démocratique ezali mwana mboka Valentin Mubake président ya UDPS le peuple pour nini nazali koloba bongo mwana mboka Valentin Mubake akanisi musika komona ke Congo démocratique esengeli bimana kati na libulu o ya crise politique kotombwama Congo démocratique et de liboso ezali vraiment conférence internationale oyo bato bakovanda ka isika moko e mingi kotalisa na lobi na yo Kobanda 1985, Tosuka na 1905, 1885 pardon, Tosuka na 1905, Tozwin entrée Afdel 1997, Tileloyo plus de 27 millions de Congolais et suit moi na boka Valentin Mubake na bakanisi malamu azali nango na UDPS le peuple tolobi te et sengele ti vraiment solution malamu tozali nango muto nyonso s'impliquer mais ba fa kwa to ba bomi ya Congo démocratique na makila tona économie tona pillage ya Congo démocratique bango esengeli mutu na mutu azo etumbu na mosala tozali kosala parce que soki totali Congo démocratique ezali ba minéraux ezali ko botama ba medium ndenge ezali na est la république okosala c'est-à-dire distance ya 10 km medium ezali surtout na sud Kivu ozali komona ba minéraux wana nani azali kozala bénéficiaire nango est-ce que bato bazali benemi ya peuple congolais ba rwandais ba ougandais nyonso ezali créé c'est-à-dire ba groupes armés à l'est de la république ezali bato na bazali kosala yango biso tolobi yango te mwana mboka Valentin Mubake azali ko interpeller même toute la communauté internationale ezali na côte part na bango biso ba congolais tango tokomi monisa mais ekozala pasi ata tokosangana mais oye koyela ba criminel de sang ba criminel économique nde ekozala pasi ni nde biso UDPS le peuple le tozali kokoba tozali na sengo makasi parce que ba commission nyonso ya secrétariat général eutaki kosala nde tosilisi ba rapport na biso topesi na présidence nde kuna tozali kozwa siko ndingisa pona mobu 2020 tokoba na misala na biso vraiment UDPS etikali parti politique espoir ya peuple congolais oyo ezwami na maboko ya ba pierre te ya ba criminel de santé ya ba criminel économique te UDPS ezali koteka ezali parti etikali na continuité ya lutte ya mwana mboka Etienne Tshisekedi azalaki nango nde tozoko koba nango ne segono supe na kimia noso congolais nyonso ako se retrouver na nzela oyo et non lelo bato bakosa boye nzoka nde bazali liste de paye kangi bango ya Kabila moye baki ba Kabila ezali te yango na moye kosala ba revendication ezali ya solo na constance na détermination te pour que peuple congolais se retrouve parce que Kabila za mutu moko akofana na Chilombo bakovanda te komona bango na rolenge oyo ezali c'est-à-dire bateki mboka na modèle nyonso vande omeda tokumi na suko répondre na oui ou non est-ce que RDC ezali occupé il y a solo UDPS ezali occupé occupation ya territoire congolais occupation ya territoire congolais wana ezali lokuta te de Kodostar voilà. Occupation oyo vraiment total malamu ba occuper territoire ya Congo nyonso elingi koloba na kati na territoire congolais nini mai ezali na kati te minere ezali na kati zamba ezali na kati nyonso ezali na kati mwasi ezali na kati mobali ezali na kati nyama ezali na kati nyonso c'est-à-dire lelo ezomona na nini bazokoteka ngo na bato o wana na ba Rwandais ezali kaka casquette ya pamba communauté internationale même comme on a mokonzi même ba organismes internationaux bango nous soit même ici na kati na Congo démocratique le Congo est sous l'occupation d'ailleurs kotala ba territoire na biso ba frontière nango ezalaka nango sécurité nous n'avons pas une armée digne pour l'intégrité territoriale ni une police institution ezali illégitime donc le Congo ko beta tolo na kati na mboko te Congo ezali na occupation ya territoire na yango oui ou non Chilombo azali marionnette ya ba Rwandais vrai prouvé prouvé na prouvé oui na ko prouvé na lobby ba outil suisse mbongo oyo bakenda ko defa batina ngo ba ezawa bango mo ba ibisike batindi yango na réseau bakendaki wana mbongo ezali wapi bakendaki na programme gouvernemental bakendaki na parce que réseau na mutebengaki bango kuna basuka kate sengeli bapesa bino mbongo defa mbongo botinda ngo awa bazali koluka mbongo ya budget pona gouvernement congolais po basala yango mbongo kuta ezali mawatro siko ba mbongo wana bazokenda na ezali wapi mutune ya suka oui ou non Congo ekozala libéré Congo nazoloba nayo ekozala libéré. Merci beaucoup mwana mboka ndeko medal le bana suka ezani na zali na ko pesa esengo mingi na bandeko nyonso bazali kolanga ndeko medal tokanga na bomboka pona na bomoko pona mboka na biso Congo démocratique neto kotambusa mboka na biso kozala et surtout na likanisi moko botika lokuta botika muyipi botika fanatisme botika tribalisme to sala eloko moko nazali ko pesa mbote
Docteur Mabondo, représentant IDPS le peuple, na pesi mbote na France, na pesi JP Manga na France, IDPS le peuple, Papa Nestor, Ngoya ici que vous allez na pesi mbote, Pepe na pesi mbote, Dalo na pesi mbote mingi, na zali ko pesa couple ya Moussa Nzambe, Oyo Papa Germain, pardon, Papa Gédéon na maman Germaine, na pesi bino mbote mingi, na zali ko pesa pe na Paris, mbote na Papa Gédéon na pesi mbote nazali ko pesa mbote mingi na mama Deboulonné, mama Vela, ba mama nyonso na pesi bino nyonso mbote mingi bisika bino bozwami nazali ko pesa mbote mingi na ndeko Elombe na pesi mbote na kobosa na kayote couple wana nazali ko pesa mbote mingi na couple Flavien Mbouye esika bino bozwami na Suisse na pesi bino mbote nazali ko pesa mbote na représentant IDPS le peuple Mike esika ozali na Mike na pesi mbote mingi na Suisse nazali ko pesa mbote mingi na ndeko na biso Eva esika zwami na Canada nandeko pasteur Vanda na pesi mbote mingi na pesi bino mbote mingi nazali ko pesa mbote na bandeko nyonso bazali ko landa ndeko Medar mama Justine esika zwami na Allemagne na pesi yo mbote mingi nazali ko pesa mbote na mama Zizi esika zwali na France na pesi mbote mingi nazali ko pesa mbote na qui te met belé tout ce qui non non tout ce qu'on a pesa no zala na transparence zala pe na moi zala na pesa pe mbote na moi bandeko mususu oyo batikali poto baye bake ndeko Medara kotika bangote ndeko Medara zali ko sunga bango zali ko pesa vangu rife na pesa mbote mingi siko zwami na zali ko pesa mbote na bandeko nyonso oyo bazali ko landa ngai oyo bazali ko yoka ndeko Medara si a lobinini ndeko Medara a yoki nini ndeko Blaise na États-Unis na pesa mbote mingi zwa mbote na yo na zali ko pesa bandeko nyonso oyo banandaki ndeko Medar ataboleki ebele peut-être bokoloba pona nini alobi boyete asuki boyete bino nyonso mbote mingi esika bino besoin. Voilà, il s'appelle Ndeko Medar, cadre ya IDPS le peuple parti cher ya Valentin Moubaki. Tout à l'heure très prochainement Ingeta.